Shalom, shalom, bande Kobalangi, émission, cri et supplication sur la montagne. Et si Kabino Bozwami partout dans le monde, Totombe Libino, Mokolo Yenga, et là, nous tiquons tes zambes pour la colonacée, Apambola yo, Apambola Bisobanso, Apambola Mokili Mobimba, na Kongo na Yesu Christo, ou à Koufela Biso, à Sekwazana Bobo. Na sepeli pour présenter bino lelo na katina plateau lelo c'est une grâce parce que ezali biso mon côté de te présenter émission oyo ya ko matana ngomba ya ko senge pana zambi ya ko lelela ye soka ko koyoke la biso mawa de nazali pour présenter bino na tukolo bete na zanga mon côté na zana basana na zambi les révérends o ba ko participer na biso na mokolo ayenga oyo pour na édifier yo pour na koyali boso na koyebisa yo te zamba tiki yo te zamba zana bobo nazali ko présenter na loboko na ba oyo toza na révérend oyo tobesana tolekisana ye émission oyo tikosila révérend Kemba Jean-Marie azana biso elongo pour na mokolo alelo na plateau et aussi biso sur révérend Kabeya oyo azali mokambi ya l'église locale Oezana, Monseigneur David, Oezana Kaluka, Tozana Bango, ensemble, de Tolingi, Tokuma Minanza, Tolingi Toné Tolanza. Bien aimé, et ce sala, moi passe, na comment était mon colonna yenga, maladie mon koba bengi, Covid-19, yango epekisi bato, bagumba milanzambe. Qui es-tu, la grande montagne devant Zorobabel? Malade oyo ozana liboso na Nzambe toyebete zamba kolonga yo. Toko kende kogumba na Nzambe, koneto la Nzambe, kolobane na malobete à part yo mususu azali te. Yo oyo zali kolanda biso tikete Nzambe na lola. Zambo ya panosala pido na miso. Zambo ya telemisa bakoka. Zambo yo miso na yeke la même na poubelle pour na polokota alokota yo na mission oyo na kombo na Yesu de biso na sotoke kokuma melanza toke koneto lanza toke kopesa ye merci parce que ndo apesi biso pema yendo apesi biso makasi to bonde na kombo na Yesu. Seigneur Dieu toye kopambola mosantu na Zambe na nguyo za Nzambe nana sala kalokola yo Emmanuel nana sala nguya lokola yo Zambe oyo nana sala ka mpe asukisaka soki yo te Yesu Masiya toye komikitisa liboso na yo Nzambe yo oyo bakama de kulusu mpona biso yo oyo nokwama mpona biso yo oyo mikabandeka mpona biso mpona ndeko oyo mpona mboka na biso mpona mokili mobimba toye kogumba toye komikitisa komikitisa lobete biso tokita yo mata Yesu nani mosusu akotya biso ka soki yo te nani akokozwa soin na biso Nzambe merci mpona kopesa biso opportunité oyo Seigneur nsima ya pati biso toye mpona kogumba na puissance ya bisekwa oyo longa oyo longa malade oyo longa frena oyo longa condamnation Emmanuel te kotombola parce que yo ndovoli elongola mon frère waza kolanda biso oya kolanda biso Seigneur Jésus Nzambe tu es capable quel que soit le moment difficile à traverser éternel Dieu une chose que je connais tu es plus fort que ce problème tu es grand que tout son problème je sais Seigneur même ça a pris du temps même à notre poitrine même à l'ennemi mais je sais que toi tu as la réponse tu as la solution dans la tino de ce dans le nom puissant de Jésus. Oui, bien-aimé, tu as commis que tu as l'émotion dans ça. Quand tu as dit que tu as mission pour cri et supplication sur la montagne, et ça une mission pour biso bibale senge to poussa na liboso na Nzambe esiko wapa yo kamungu na biso esiko wapa ya na biso mais to lobakete poete yo koma liboso na Nzambe zamba yo kamungu na yo esiko transformer montagne na lieu saint
Pour la transformer sikayo sans kolanda biso. Ne sikayo ko santo peut ezamba yo kayo et c'est le kana moment ya repentance sincère. Et c'est le senga bolimi c'est pas dans ça. Bien aimé la repentance sincère et ça n'habite ni santo selon des âmes après sa biso. Et teni aliboso et c'est le baliso na biso na komona yango. Et teni ami bale et c'est le regretter pour na yango. Et teni ami sato et c'est le soit décision à kotika yango. Bien aimé à ce moment-là, et si kanyo so yo kozala, et ça na chambre na yo, et ça na bureau, et ça le sikanyo so na taxi, sikanyo so yo kolanda biso. Et ce qu'on est se transformer dans l'ISA parce que on est dans un moment de repentance sincère. À ce moment-là, on n'y a soyo pour le baliboso en Zambé, Zamba koyo kela yo mawa. Parce que la Bible dit dans Isaïe 59, le bon qu'on en Zambé, ça me pousse ni missionnaire pour kana ni mato inaye, mais le que ça le kokabula missionnaire et ça m'a soumu na biso. Ezali solo yo beta koza pona le kumu na Nzambe te. Ezala kamo yo mesana kosala o zamana sepete. Bien aimé, ndoki ya vie na yo zalo moko d'abord. Mais que ça le mosso ensemble. Senga bolé biso to bolé na kompa. Seigneur Dieu to ye ko pamula. To ye ko gumba me wa mosato na yo. Yo to sa mosato. Biso to sa na ba faiblesse adorable. Ça fait la kata ba faiblesse. Ndeyo dimani wa. Ndeyo ba kunda yo ba chayo na kunda. Ndeyo sekwa. O biso to sa ko commémorer période no so ali sekwa na yo. Sambe yo kela biso ma. Adona yo kela biso na masolo ko no ko na biso ro baki. Miso na biso na matoi na biso ro kati. Samba lola. Ngi teke nda oyo. Oye tambo nanga. Epeki saba ko na sabo sa. Esikoyo yoza. Yokela ndeko mawa. Yokela papa oyo mawa. Yokela les démotions mawa. Waza ko souffrir pour tout le monde. Yokela mboka na biso ko mawa. Yokela mokili mobila mawa. Eh Yesu Masiya. Eh Yesu Masiya. Israël oba bikitisa. Tango yo yebisa Moïse que todo la no sapota. Ba oyo no so la komona ko ba kubika. Shambe na ba yokela biso na biso koka. Ya kotongo le pa na yo. Esiko wa bilo biko na yo ezali. Zambe na biso yokela biso mawa. Yokela biso mawa. Na kombo na Yesu. Au nom puissant de Jésus. La Bible déclare, sans l'effusion du sang, il n'y a pas de pardon. Makile ke ko peto la onde konanga. Makila na Yesu eke ne ko sokola yo elongola batache noso et sokola corps âme esprit. Bien aimé, notre Dieu n'aime pas mutu oya za kotambola na ba débauche za kotambola na musobo oya za kotambola na ba bêtise. Zamba lingaka yo pusa na pembe na ye. Na ko peto la. Que le kosenga bakina na ye. Que le kosenga puissance divine. L'esprit de Dieu et les capodondo katina et qu'on s'accorde à l'esprit peut-être qu'on brise au nom de ces accords. Ce qu'on y a dit peut-être l'okoboyi, au malade, au nini, à côté les matins de Bossan Sando Boyondini, au sous à Cotombo la Mino, au sous à commémorer, la période de Tolobeke, papa n'a bichon Zambe n'a bichon Koufa, à ce quoi ça n'a pas mort, bichon de la côte de l'Onga, donc l'éternel Dieu tout-puissant, le Dieu d'Israël, le Dieu qui a des réponses, le Dieu qui nous a donné la sagesse, qui nous a donné l'intelligence, qui nous a donné la force, qui nous a donné la connaissance. Zamarona toye panayo, pote yo peto la biso, makilana yo peto la, makilana yo peto la mono mo shato, ele kako tono wakati na biso, mono mo shato zamba biso, e konza ko ame esprit de football za ko la biso, e konza ko ame de football za ko la biso partout dans le monde, e Yesu na yo ko pango la mo shato de la, na yo ko lobete kaka yo do zanzambe a réponse à des kaka yondo sengolo tema pona mboka na biso Kongo kaka yonde zambe sengolo tema pona mokimo bimba nani oya belela yo tika na solo oya belela kati na solo e mano to ye kotele lela oya nyosho ya dia maloba nyosho ya dia la nyosho ya dia Yesu Masiya zamba loba yokela biso mawa to renverser nyosho ya dia
malade eza kotungisa ndeko oyo prophète eza kotungisa ndeko oyo oyo kolela ndeko oyo kozanga kobota kozanga mwana kozanga lilako kozanga kotosa Yesu masato akotelemela tobouleverse nyonso ya diable ezala nini eserefe tokangi nord tokangi sud tokangi est tokangi ouest oyo nyonso eza ya diable totie yango na se na makolo na yo na se na puissance na yo na kombo na Yesu yo oyo nokwama pete biso tolonga zamba lola malade oyo babengi covid-19 kaka yo zambe ndoza na kapasite ya koyoka kolela bana na yo zamba lola yokela biso mawa adona yokela biso mawa na kombo na yo Yesu Masia dans le nom puissant de Jésus na kombo na Yesu nde tobondeli biso nyonso tolobi merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Merci bandeko balandi. Tolingi toyoka moi liloba pas moi liloba mais c'est la parole de Dieu. Cette parole a une puissance. Cette parole a une puissance qu'on ne peut jamais comparer. Bien-aimé, tolingi toyoka liloba oyo. Na kondima liloba na Nzambe nde yango tokangola liloba oyo sekwisa liloba oyo ekela mokimo mimba liloba oyo ekela ngai tikana netola liloba oyo na ndima yango ete yango nde kokozwela yo solution yango nde kokozwela nga solution tokotanga liloba na Nzambe na Révérend Kabeya tokotanga na mokanda ya Psaume chapitre 22 verset 2 jusqu'à 4. Que dit la Bible? Bien aimé, peut-être un moment moko, au comme stressé, au comme kotala na kobanda wapi. Est-ce que ngane na komi boy, na kosala boy, baninga baza ko avancer, ngana za ko avancer non. Ne désespère pas parce que c'est lui qui t'a créé vivant. Azana bomol. Bible obete ko change jamais. Biso to ko change. Peut-être na za bobola, na ko comme riche un jour. Mais lui est le roi des rois, il est le créateur. Yenda change kabato, mais à côté ko changer parce que la Bible me dit, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Lisons la parole de Dieu. Oui, totanga na Psaume 22. Totangi verset 2, tu n'as verset 4. Totangi na kombo la Yesu. Amen. Amen. Mon Dieu, j'écris le jour et tu ne réponds pas. La nuit et je n'ai point de repos. Pourtant tu es le Saint. Tu sièges au milieu des louanges d'Israël. En toi s'est confié nos pères. Ils se confiaient et tu les as délivrés. Yes. Amen. Amen. Oui, bien-aimé dans le Seigneur. Crois cette parole d'abord. Pour être un miracle dans Zambé, et tu dois croire à cette parole. Amen. Elle est vivante. Elle est puissante. Ceux qui ont dit c'est que ont dit que Nzamba est capable de la solution à l'Ikabo. Amen. Bien aimé, dans l'Ikabo, oyo kolobela. Surtout dans l'émission, dans les cris et supplications. Bien aimé, tango mutu akriaka, tango mutu abelelaka, mutu akobelela tango aza na esengo, to mutu akobelela tango aza na passe. Mais awa David aza kobelela Nzambe tango aza na passe. Pe préveiller na vie na ye. Yango ngana yebisaka mikolo nyonso na vie na to soko olanda biso na émission oyo na koyebisa yete kolongola ka jamais be preuve na vie na yo. Mais preuve fait ça. Il y a un monde qui permet que yoba na kobele la Nzambe pour te zamba soit solution. Amen. Tabati no ngana yebisio comment na mabete ko c'est jamais que non o na longwa na mokilo to mokilo na yaki ko tikela bata tie zamba yebi ndeko zana mokilo. Mais preuve ça. Mais loko ngana ko yebisio peut-être ozana négligence ya kobele la Nzambe. Ozana faiblesse. Vous avez s'intéresser, vous avez lokola likambo na yo, vous trouver solution na yo moko. Non. Bible lobete boya na zamba za kolobete boya na mikumba na bino no sepa na ngai.
ngai na mema yango bien aimé awa David azali kolobete zambe nanga nazakobe nazolala te bien aimé zamba alingaka totungisa tango be preuve yaka c'est ça qui marque même oyeza kolakisa biso ete zamba aza na bomoi tango mikakatano yaka pe biso tobeleli yo yakiti kosala nde tokolobete zamba aza na bomoi na période oyo tozana yango eza période oyo bakristo nyonso tilelo mouvement eza kolobete zambe na biso asekwa aza na bomoi bien aimé ne faut jamais désespérer. Amen. Qu'on désespérer, s'il vous plaît. Et je te dis, tu n'es pas autorisé à désespérer. Na yé comme mena yo solution. Au moni malade oye kanjo des années. Au moni li kambo ya Covid oyo 19. Moutou les géants ou aleki ngouya Covid 19, c'est Jésus. Merci Jésus. Alors tant que nous sommes les panaliers, tout ça qu'on se protéger. Et tout ça pour bien la peine. Parce que ça m'a dit mi battre na ngapena bosandini na ko battre. Bien aimé dans le Seigneur, na yé ko yebisa yo lelo. Pas seulement malade au Covid, peut-être ça na problème na libala au soir libala bien. Mais libota ozangi yango. Ozamwa si abeto mombala bien, mais makambo tambo la kate, obala kate. Ozamuto zambakela na nyonso, mais jamais misala na wetika ko se pelisa nzabata mokolo mokote. Bien aimé, zambakela ona tina. Ayebi pasi na yo. Muto ya kela ayebi yo koleka yo moko c'est Dieu. Ndebi soto za komemela yo, émission yo crier supplication que nous devons crier. Nous devons chercher à ce que donc nous devons faire un effort et te tokoma toki toriyebi ensemble ayoka biso Bible lobete matoi na ye ya kokanga mate miso na ye ya kokanga mate ni même donc nyonso na ya za prêt pour na kosunga mutoyo akela na elilingi na Amen. talatino ngana yebisi yonde konanga Yesu Masiya azana bamon pote yoka baba mona ipanaye okaba mikumba na ipana awa David azali kolobete na zako bonde zambe nanga yo oyo sala na ba tata na biso nazali kobele na yo butu moyo Amen. oza kosala lokolo soyo katozo yo kata mengana kobele na nano ya koyoka ngasoki yote nano oyo abakama na epulusu pona nga nano oyo amisala faible po ete bato bamoni ete yo komi faible mozalaki 100% Dieu 100% homme nani yango ena toza koyebisa yo ndeko na nga solution tomemeli yo c'est de crier vers l'éternel na likambo oyo oza na yango na likambo pasi oza kolela osala boye osimba te osala boye do makambo ekomi bololo na vie moto oyo akobongola makambo bololo ekomi elengi c'est Jésus. David a compris notre tête na koluka zambe kaka yenda lokotanga bien mais kaka zambo oyo azotika na bomoyo kaka yenda kozwa soin na yo. Amen. Naza ko éviter bande ko nyonso bisika nyonso boza kolanda biso c'est pas le temps de dormir. Toza autorisé te ya kolala. C'est le moment où nous devons, chacun de nous va faire un effort, il y a bon de là, de prier vraiment, d'entrer à profondeur, de prier, de chercher la face de Dieu pour que ce Dieu nous réponde. Bato muso za kolobete toza ko attendre mort dans mes belés na Congo même si to koyebi sa bangwete et kozala nul et sans effet parce que oyo akela biso asa ndebiso to kobele pa na babi ce n'est pas monde ba lobi mais yo lobi ni talatina oto bengeli ote to mema na ngomba to yebisa nzambe c'est-à-dire na ngomba kofondaka maloba na bato ngombe kofondaka esika bato bachabiso na condamnation ngombe longola soko kutaneka Yesu Masiya ashandaka vina bato talatina oto yebisio lelo ete oza vraiment autorisé te ya kozala distrait. C'est le moment maintenant où nous devons voir que c'est Dieu que nous prions. Zamboyo akitisa moto liboso ya prophète ya yaba akitisa moto il est capable
ya kotelemisa mopepe ya koloba na malade oyo ete elongo na Congo bato aza kosatanga bato akufa ebele mais Nzambe akofondre maloba oyo nazali kokolokola mosali na Nzambe oyo bato bazoloba c'est pas oyo Nzambe azoloba mboka oyo Congo ekamisa bato ekamisa yango na sopi makila na Nzambe makila na Yesu masio kofulaki biso tout autour ya Congo mobimba makila na etanga onye makila bana na Nzambe ya Congo etanga ya Yesu masese etanga pona biso dikete Nzambe na lola Nzambe oyo atonda na nguya Nzambe oyo akela biso na tina abate na biso na kombo na Yesu de na lobi merci Nzambe apamola yo tobeteli Yesu maboko bakasi yango tozali koyebisa Nzambe même na quelques minutes etikali tokoloba na Nzambe te Seigneur likambo ya Kongo etali yo amen likambo ya Kongo etali yo likambo mokili mobimba etali yo tomoni bato baeshimwe o bamédecin basala boyo basava esimbi te mais Nzambe alobete esika makanisi na moto kosuka nde ya ye kobata biso koyebisa oyo asuka na makanisi te ete makambo oyo biso tolembi lokola bato mais yo moto okela biso oza na expérience oyo eza esuki te tokobondela na kombo na Yesu totika mboka na biso komona maboko na Nzambe tobondela kombo na Yesu pourquoi pas le monde entier Seigneur Dieu toye connaître la au centre merci pour cette parole oyo yo la krisibisete oza Nzambe na bomoi oza elika na basali oyo biso toprécédé babelela yo mpe yokisa bamosoni Yesu Masiya elobela bitumba Nzambe yakela mona Nzambe yakela mokili Nzambe yakela makambo oyo toza komona na oyo ezomona na te Yesu Masiya na kofio mboka Kongo natiki bakontinenso na maboko na yo Nzambe sepeye ekamusa mokili mobimba olie makila na bamotongo esopana ya nyonso esopana kinzambe Nzambe na lola le Dieu d'Israël Province 19 eleki yo na kuyate eleki liwate Nzambe Yesu Masiya yo oyo sekusalaza yo oyo kabola bibale biteni bae yo oyo telemisa bakoka yo oyo bikomba botabana elobena na kotela kusoko telebi moi je crois ta puissance pour la mabota nyonso Nzambe na mona ba Jésus Yesu Masiya Samba mokili mobimba esika na yela na batesu tozobika loboko na ye tomba boko na ye tomba na Kongo boko na ye tomba masenya na mokili mobimba bato bamona yango balobete yondo Nzambe solo Emmanuel tobuka kiliboso na yo on a péché contre toi Seigneur Jésus c'est l'humilité qui peut changer ta couleur c'est l'humilité qui peut changer ta couleur oh Zamamola comme tu étais pour changer kada na yo Nzambe yokela biso mawa tobuka kiliboso na yo Dieu d'Israël souviens-toi de plus mokolo wana tango douleur des akoloba olie ona kela biso mabe mosengela biso bolibisi olobete tata libisa bango fwete bayebe eloko bazali kosala te yango naza kotika mboka na biso kongo bakonzi nyonso na maboko na yo natili mokili mobimba maboko na yo ezala Afrique ezala monde entier nana kela yango tokumamela ye soki yo te Emmanuel yango biso te kokumamela yo na kombo na yo Yesu Masiya umela seko na seko umela seko na seko na mboka Kongo umela seko na seko na mokili mobimba umela seko na seko parce que à part yo il n'y a personne de totongolo Nzambe na pokwa na lelo parce que Nzambe semaine oyo ya résurrection na kombo na yo Yesu Masiya lokola yo sekwa ozana bomo nzolobete tokomona clair tokosimba pe bato bakovivre loboko na yo na Kongo partout dans le monde j'avais ton péché merci na kombo na Yesu Masiya nde tobondeli bongo biso yo tolobi merci Seigneur Jésus merci Seigneur Jésus gloire et louange à toi Seigneur Jésus est-ce qu'on peut acclamer la gloire de notre Dieu il mérite la gloire Seigneur Dieu que nous pouvons à tout moment donner Dieu à tout moment nous soyons là sous tes pieds Seigneur Dieu tu mérites la gloire tu mérites l'honneur tu mérites la puissance au siècle des siècles merci Seigneur Jésus merci maladie émission
cri et supplication sur la montagne. Tikete zambalola, apambola yo, apambola pe biso, apambola pe mokili mobimba, parce qu'azali zambe ya bénédiction. N'apprécie yo merci. Comment la colonne biso bien aimé, zala moko a participé à l'émission oyo, ya cri et supplication sur la montagne. Na yebete zambe na lola, akopambola yo. Topesi bande comme soit za kotuna biso, numéro na biso topesi numéro 089 51 61 308 089 51 61 308. Soki okobenga biso yoza na problème o sujet moko compliqué yo benga biso atana 1000 tokobondela pona yo toyebete zamba koyokela biso mawa pe akaoninga teke yo demere na vie oyo za nango ya passe. Merci pour la mokambi oya émission cri et supplication à tombeli bande konyon sope mabota noso plus surtout mabota na biso zambe apambola bino. To pesi merci na révérend Kabeya zamba apambola biso oya yake ko accompagner biso na émission oyo cri et supplication sur la montagne. To pesi sous merci na mokambi na biso oyo tozana ye tozalaka na yika pe tozalaka na yika nzambe na lola apambola libota na mobimba tokomi na suka ya émission na biso cri et supplication sur la montagne ndeko nanga naza koyebisa yete kokende sika mosusu te landa biso soki yesu ayete tomati lisusu na ngomba na mokolo ezali koya naza kopesa merci na ndeko aza komema biso aza kokumba biso na baimage bozali komona wana prophète pouvoir tikete zambe apambola yo zambe na lola amona biso baso soki ya yete mbasali na zambe tokutani mokolo mosusu merci ciao.